Mbote na bino bandeko, eza wa bino lisusu mama Henriette Ezuizu Kilumbu Shembo atelemi lisusu. Mbote na bino ba amoureux na biso ya mbote na biso ba amoureux na biso ya ba recette ya ba histoire vraie ba na ba amoureuse bakotaka na kati ya na kati ya ba page na biso po ba po batala. En tout cas napesi bino ba mbote mingi. Nzambe apambola bino po bozobakisa pe. Nzambe apambola bino mpenza na ntango sikoyo tokomi na ntango ya naye kopesa volume 2 ya suite ya liboke na biso ya ngulu. Bomonaki ndenge nabandaki liboke na biso ya ngulu, totokisi, tosokolaki yango bien, totie ba ba gout ba spice oyo atalaki na volume 1 amonaki ndenge tosalaki. Sikoyo tokomi na volume 2, ntango ngulu na biso etoki etikali na tobaki tokokausa ngulu na biso pe tokokausa ngulu na biso pe mingi te, il faut etikala na sauce. Pardon, naza na mwa kosukosu, bloc ndozi ekangi nga. Balobi liboke liboke eza nde supu, liboke liboke ya ngulu wana pe okolembisa yango pe makasi te mama. Okotia mayi bien sur ngulu il faut etoka po ngulu ezalaka ba malade mingi toyebi, totokisaki yango mais il faut kotika supu. Nakobakisa su mayi te, nakobakisa nde supu, nakotika nde supu oyo etokaki na yango wana na ba mungwa na ba spice nionso totiaki na kati kuna bomonaki na volume 1. Yango nde sikoyo tokosala liboke na biso tokokanga. Bon. Nayebisaki bino ba mama biso awa tozalaka na ba feuille ya banane te, tozalaka na yango mais po retrouver yango eza pasi, faut ozala moto ya terrain. Heure moko eyaka na ba shop ya ba chinois, heure moko pe eyaka te. Yango nde soki tozangi tosalelaka oyo papier aluminium oyo bomoni nazwi yango mpenza pardon mpona kosukosu, tozwi yango mpenza ya molai mpona kosala liboke na biso. Toza pe na pepa oyo, papier oyo tozotia likolo na yango po tokotia kaka papier aluminium te, po papier aluminium soki otia yango eza biloko ezalaka ba malade mingi, il faut kotia pepo ya pembe, papier ya pembe oyo yango nde eza lokola fin na biso ya banane. Liboke na biso yango wana ezalaki nango pe mingi te, ezalaki nango kaka moke. Etoki, etoki ndenge etokaki, totiki yango na mwa na mwa supu. Eza nango ya bato mingi te, eza ya motu moko mpo ba awa na kati ya ndako bato mingi baliaka ngulu te. Soki olambi yango mpe mingi ekobeba. Sikoyo tokolakisa papier na biso, totia yango na passoire. Yango oyo ba misusu balukaka nzungu moko eza ya ronde oyo ekopesa forme mpo na papier wana. Yango nga natiaka, nga natiaka na passoire to natiaka to na plateau mpo ezala easy epa na ngai. Yango nasi natiaki, natiaki papier ya liboso, natie na sens oyo, papier ya mibale natie mpe na sens oyo. Nakozwa sikoyo papier na biso, nazobenga yango nini na biso ya banana, tokobenga oyo nde tokozinga. Nazwi natie papier na biso na sens, bomoi na sens natie passoire nde ezofasilite ngai. Bomoi na sens natie na sens wana, nakozwa mpe ya mibale natie mpe na sens oyo, liboko moko ya pardon. Bomoni esali mwa libulu awa, ata soki otie ata ebele ekopasuka te. Natie dans les deux sens, natie na sens oyo, natie mpe na sens oyo mpo ezala molai eyeba kokanga. Siko awa siko tokotia liboke na biso na kati, eza yango mingi te, na mwa pilipili na biso wana. Comprendre, eza nango liboke mingi te, kotia nyonso mbala moko. Balobi liboke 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 nde supu. Yango wana topose liboke na biso, bomoi liboke na biso yango wana eza na kati ya papier, epose bien, ekotanga te. Bomoni yango wana liboke liboke nde supu, okokolia nango mpe makemba, okokolia nango mpe fufu, mosusu mpe akolia nango mpe loso. Tozwi siko awa tozokanga, nazwi papier na ngai ya liboso po supu wana etanga te. Nazwi papier na ngai ya mibale, nakolakisa bino papier na ngai ya mibale yango wana. Bomoni ndenge nakangi yango papier na ngai na kati, bomoni yango yango wana na kati. Nakozwa papier na ngai ya liboso ya minu, nakozwa papier na ngai ya liboso ya minu, nakangi papier na ngai liboso ya minu, nakangi. Naye kozwa papier na ngai ya mibale, bo comprendre ngai, liboko moko. Ntango ozokanga liboke na yo, okotya ata papier misato mpo ekanga bien. Soki oyebi nanu te, mpo soki ekoti na ntango kotia yango na nzungu na mai, ntango ekobanda kotoka etanga te, mpo soki etangi tozangi supu na biso wana. Ok, nabimisi yango na passoire yango oyo. Nakangi kaka moko, liboke moko, mpo eza kaka liboke ya motu moko. Yango wana nsima na yango awa, bomoi ndenge mai na biso ezotoka. Bamama misusu bazalaka na ba, omoni neti natie mai na nzungu boye, ndenge ezotoka, bazalaka na eloko moko bapozaka na se mpo batia liboke, mai ekota te mpo ezika te. Neti ngai naza na yango te, nazwaki kaka technique na ngai, nazwi mwa passoire moke ya nzungu, natie na pose liboke na ngai. Yango wana na mai ya moto, bomoi ndenge ezotoka, ekosala une heure du temps mpo etoka, mpo ebela bien. Bien sûr totokisaki yango, tosalaki yango mpo liboke na biso ezala kitoko. Yango wana nga na pose ndenge wana, ata soki mai nyonso ekauki, ekozika te mpo eza likolo ya eloko mosusu. Yango wana liboke na biso, bamama, toza na mingi te ya koloba. Liboke na biso yango wana, yango wana topesa yango. Bopesa ngai une heure du temps, une heure du temps, mpo toyeba kofungola liboke na biso, toprésenter yango. Totiki yango ezotoka, nake nanu. Ok, yango wana ezotoka, bamama. Tozongeli lisusu liboke na biso, yango oyo. Bomoni ndenge etoki na banzi, ebeli. Tokangi moto na biso, tobimisa liboke na biso, toprésenter yango, mpo eloko présentation nde ezalaka bien. Tokobimisa liboke na biso na mai. Tomoni, nazobimisa liboke na nga na mai, epasuki te, etoboki te, supu na biso eza toujours. Liboko moko, nakoluka moyen nyonso, ata liboko moko, tofongola liboke na biso, ebongo toprésenter yango na sani. Awa tozoprésenter. Ntango tozofongola liboke na biso, nasengi na bino bamama, bokotakota, bokotakota na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo, bokokuta biloko ya malonga mpe ezali oyo oyebaki kolamba te, okoyebela yango à partir ya wana, po biso mpe tolokotaka. Okozala oza na mutu ayebaka nyonso te, mutu ayebaka nyonso te. Okoki kozwa, bomoni papier na biso ya pembe, yango wana. Okozala oyebi eloko te, nakoti ah, namonaki mpe mama Nadine mpe asalaki eloko oyo, tikanga mpe nalanda yango. Yo mpo olandi yango, ntango yo mpo kotanga kobomba te, ozwi mpe olakisi ya biso bandeko mosusu oyo azalaki nango besoin. Papier na biso tobengi poso ya bitabe, yango wana. Liboke na biso, bamama, yango oyo, yango oyo na kati. Tokozwa, tokotoka na sani, tobaki supu ekauka te. Liboke, liboke eza nde supu, mpo supu wana nde ntango namonaka moto aliaka liboke, omona amelaka, opesi ye lutu, opesi ye lutu, yango nde aliaka nango. Omona azomela nanu supu, oliaka ata nanu mbisi, oliaka ata nanu nyama, omona azowelisa nanu na supu. Supu nde yango wana. Tobaki tokokasa supu na biso te, bamama. Mwa liboke na biso mosusu, yango etikalaki ya ngulu. Ok, bamama, toprésenter liboke na biso, yango wana, na poso nango ya pembe. Surtout bapapa balela poso pilipili wana. Namonaka mutu soki azweli, azwi lutu mpenza, afini pilipili, abandi komela supu. Supu yango, yango wana liboke na biso, yango oyo. Nasengisengi na bino, bokotakota, bomiabonner na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo. Bambote na bino, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo. Nasengisengi na bino, bokotakota, bomiabonner na Henriette Kilumbu Shembo TV, bokokuta maso ya malonga. Soki eza na défaut, bokocorriger biso. Soki eza na baréalité na kati, bokolike, bokocommenter. Mbote na bino, Nadine Bola, Papi Bola. Oyo akomonaka epa mama Henriette eloko wana eza te, okokotela Nadine Bola TV, okokuta mpe kolamba mosusu. Bolaki yango, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. I love, nazo love bino mingi, bafana na ngai, baamoureuse ya recette, baamoureuse ya bahistoire vrai. Bambote na bino, bye. Liboke na biso yango oyo e, bokolia yango na nini? O bokolia yango na makemba na fufu, esala bien.